tusamba. Entsamu za mfumo wetu Yesu Kristo, Yesu la kwa nzambi wa seditu, ye untu adi amwanda velela, bika wakalanga yetu tuka kwa elevu, se mwane mwanda velela. Amen. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo, tolanda kimbate na biso, papa pasteur mutateya kibiso, abandela kina banzembo ba Yuda, akena mibeko, mikanda na ye ya suka, toyoki, tobomba, tosalela po mokolo wana tobika. Tolobi boye 2023 ezalaki na makambo nango. 2024 eza pe na makambo nango ya mabe te kasi ya malamu. Biso kaka bato nde tokosala makasi. Pona ete tobebisa te. Toyebi ke bazalaka na biso ntango nyonso tosalaka kaka oyo ya malamu mpo Nzambe soki asepeli tozwi mapamboli. Surtout baprograme oyo tozali kopesa 3000 francs oyo baeskuti bazwaka nde yango tolobeli. Zali kosalisa biso na makambo ebele, surtout na lutendele. Tolonaka tobokolaka bilanga, soja, masango, los, nguba. Sikoyo foto banda kosalela yango ba depo nango na ba place ya malamu mpe banda tokotonga ya ba mama na batata bato bakomelaka mpona misala. Eyaksi tozala makambo mingi ya kosala. Tosenga mpona bateau de pêche bamama basalaki tu eyaki. Bato baza kozela. Est-ce que kobanda mokolo nesi ebandaki? Me oyo tosengaki tokokisi nano yango te. Oyo etali $30 zomona lisusu te. Oyo tolobaki mpe $50 bato balembi-lembi. Pesi soki eza kosalama tobana kosangisa biloko nyonso tolobaki. Kolesa bangombe, kolesa bameme, kolesa bantaba, basoso, mabata, biloko nyonso na biso moko pe. Donc mosala ekoya monene oyo ezali ke tokosomba lisusu biloko te ya basoso, bameme, bantaba. Biso moko tobana kosala yango. Si s'agit pe ya koteka, biso nde bana kotekela oyo pe balingi basala baferme. Tozala mpe baplace ya malamu oyo ndenge papa atikaki biso tokokisa mokano, lutendele, bisika, kinkewa, Mbanza-Nsanda, Pemba. Ba place eza ebele tseke mbisi. Bato nyonso bandimi ya kolona ya kobokola. Po nzala ezala te. Kasi bato lembi.
lisese ya nkolo Yesu. Nkolo Yesu na Matthieu 13 atei ayopesa lisese semence moloni soki abandi kolona bagrene mosusu ekoyi na zelo toyebi zelo ndenge ezalaka. Eske grene wana ekobota ekozala na vi ya malamu? Oyo ekoyi na libanga position nini ekozala nango? Oyo ekoyi na fume kasi fume wana eza na nzube ekozala position nini ya kotengama tout droit ekozala malamu? Po mosusu ke place mabe bandeke ya likolo bayekolela na libanga ekauki nango. Nyonso wana mpona kolamusa biso bato po tobengami bandimi. Mondimi oyo ezali ke Nzambe azali kotala biso position nini oza nango, esika nini ozo ya kokwela po pasi ezala te po mokolo wana obika. Meki mondimi mpe mpona kozwa yango ezalaka pasi, eza lokola pine ya motuka. Mopepe soko elongo minute esili nango, ezala ya velo ezala ya moto, soki etoboki kaka minute esili nango. Me kozala mondimi en tout cas ezalaka exercice ntango molai po bayamba yo. Me esengeli biso moko tozala makasi, surtout oyo ezokwea mikolo ya lelo kondima ezali kokwea mingi te. Yango wana tomibatela teke batata bayaki siko toza na préparation ya 8 juillet. Bapaya mingi mpe bakoya ndenge vile alobi ezali siko charge na biso. Bandako oyo bakolala fo totala yango, mopaya mpe batalaka ye na elongi te na libumu fwalia ava bolalisa ye. Biso mpe mbongo ezali te, mbongo na biso kaka ndenge tosalaka ntinsani. Nyonso wana so tolandi totali yango, biso tosalelaka moto te me tosalelaka Tata Nzambe. Moto soki asepeli oyambi ye kitoko, moto wana akosepela, Nzambe mpe akosepela. Soki toza na retard ya 10 ans ya mpona ya botongi ya Yerusalemi, bapapa balobaki ke kamba ndenge ezalaki courant te, baposi ya kolalisa bato ezalaki te. Mpaya ta alobaki akosala 1 semaine, me bakondition soki eza malamu te, meme jour azongi na ye. Kasi lokola biso tomesana ndako na biso, makambo na biso tokangaka motema. Yango wana balobi ete biso tokei awa botikala kotonga Yerusalemi, bolembo ebandi kokota, basengene ya mabe mpe ezali kokota.
kofinga makochola masongi makambo ebele ba groupe tuza kolanda ba réunion bozali kosala bebiso tolobi kaka avant tango bakoya kotuna tango nini osalaki mosala o kasi tango wana beloza kofinga biso tozosala kaka tokolemba te papa ka pasteur Kabemba na chapitre na pesile Matthieu 13 yaka otangela biso oyo nkolo Yesu alobaka Matthieu bango nyonso bayekoli bazwaki note ndenge tolandelaka ntango papa bazalaki mutu na papier na ye azwa kozwa note nkolo Yesu mpe ezalaki bongo azwa kozwa note tata Kimbangu mpe ndenge moko azalaki na basekretare na ye biso mpe bazali tobozanaka tala likambo moko te mpo na nini makambo oyo tolobaka tote yango na bana na biso bakoteya na bana na bango ndenge ekomama na Bible histoire etikali. Merci papa teya biso. Merci beaucoup tata Nzambe Nkolo Molimo Santo nokopesa biso maloba. Papa apesi biso kotanga Matthieu chapitre 13. Tokotanga Matthieu chapitre 13 verset 1 à 9. Toko sauter toke na 18 à 23. Etangeli ezali boyina komba tata mwana peli mosanto. Lisese na moloni. Na mokolo yango Yesu abimaki na ndaku mpe avandi pembeni na libeke. Bibele minene bayangani liboso na ye. Bongo ayingeli na bwatu mpe avandi wana. Ebele mobimba batelemi na libongo. Alobi na bango makambo mingi na masese. Ye ete tala mokoni abimi mpona kokona. Ekonaki ye nkona mosusu ikwei pembeni na njela mpe bandeke bayei mpe bale yango mosusu ikwei na mabanga wana ejalaki mabele mingi te noki itoi mpo ete mabele ejalaki na bojindo te nde wana moi ebimi ijikisi moto mpo ete ijalaki na misisa te ikauki mosusu ikwei kati na njube ikoli mpe ikibisi yango nde mosusu ikwei na mabele malamu mpe ibimisi mbuma oyo mokama oyo ntuku nsambo tuku motoba oyo ntuku misato ye oyo ajali na matoi ayoka. Toleki na verset 18 na verset 23. Yesu alimboli lisese na mokoni. Bino boyoka lisese na mokoni. Ekoyoka moto nani liloba na mokonji. Nde ekokata ye ntina te. Oyo mabe akoya mpe akobotola yango ekonami na motema na ye. Ye wana oyo akonami pembeni na njela. Ye oyo akonami likolo na mabanga. Ye wana ayoki liloba mpe ayambi yango noki na esengo. Nde ajali na ntina kati na ye penja te. Kasi awumeli bobele mwa ntango mpe wana mpasi to minyoko iye mpona liloba noki akoyoka nsoni.
ye oyo akonami kati na njube ajali ye oyo ayoki liloba nde makambo na mokili mpe mposa na mosolo ikokibisa liloba mpe ekobota mbuma te. Ye oyo akonami likolo na mabele malamu ajali ye oyo ayoki liloba mpe akati ntina ye aboti mbuma mpe abimisi yango. Mosusu mokama, mosusu ntuku motoba, mosusu ntuku misato, na komo na tata la mwana pe limo santo. La komo na tata la mwana pe limo santo, to sili kolanda litei, to lisese oyo, tata nzambe molimo santo asili kopesa biso. Ntina na lisese nango nini? Lisese yango ezali kotinda biso lisusu na kobakisa kondima na biso na boyoki malamu na maye nyonso ye azali kopesa biso. Soki toyoki yango tosalela yango, toyoka kaka te me tosalela yango, c'est-à-dire toteya sango malamu okati na biso po liseso epesami na kati na tempelo na biso bakimangiste bayebo tozali présent awa na bainoso baza kolanda biso, toteya na biso mpe toteya mokili mobimba. Jean chapitre 15 verset 8 elobi na biso ete na ntango bokobimisa mbuma malamu, mbuma ebele, tata na ngai akokumisama. Soki tata na ngai akumisami, bino nde bobengami bayekoli na ngai. Tolandi ndenge papa lobi kozala mondimi eza facilité ezali te fo zwi baptême okoyo mondimi don okoyo mondimi solo mais okomi na mondimi te esengeli obuta mbuma ebele obota mbuma malamu tata nzambe akumisa ma partir ya yo na ntango wana nde obengami mondimi ya solo. Maloba oyo azali kopesa biso ekopesa biso makasi, ekopesa biso bososoli, ekopesa biso bwanya na kati na kondima na biso. Talatina batata bazali koloba na biso te suivez-nous aveuglement, tolanda yango na miso ekufa, toluka komona te, tango nyonso tokoluka komona tokokota tokokwea na masumu. Papa molimo santo alingi tozala lokola mbuma oyo ekweyaki na mabele ya kitoko oyo bapesi biso na verset 24 oyo eboti mbuma mokama toko bisato mposa na ye ezali bongo. Moloni na ntango wana ezalaki nkolo Yesu ye moko, me moloni lelo ndenge totelebi wana ndenge azali koloba na biso wana nde ezali ye moko tata molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani. Mbuma semence ezali nde maloba to matei oyo ya mokolo na mokolo apesaka biso. Mokolo na lobaki, lobi alobaki, lelo azali koloba, lobi kuna koloba pe bongo na bongo. Mabele oyo eyambaki matei ezali nde biso bandimi lokolo tofandi wana tokabwani na biteni mine. Babi mabele mususu ekweyaki na nzela banyataki yango bandeke baliaki yango. O mususu ekweyaki na mabele ya kokauka ekokaki kobimisa misisa te zikaki na moto pe likolo na mabanga. Me mbuma mususu ekweyaki likolo ya mabele ya kitoko nde ebimisaki mbuma nkama motoba nde mposa ya tata molimo santo kati na biso ezali bongo. Sika motuna ezali kati na biso tozali na groupe nini? Ba groupe eza mine moko kaka elongisamaki oyo ebimisaki mbuma mokama. Yo na ngai ndenge tozali kolanda lelo tozali na groupe nini? Na groupe ya liboso oyo mbuma ekweyaki na nzela banyataki yango, oyo ekweyaki na mabele kauka, oyo ekweyaki likolo na mabanga moya kocha misisi ezali te na banzube. Moto na moto azali koyeba na kati na kondima na ye. Soki tozali na groupe ya mine oyo ya mbuma ekweyi na mabele kitoko oyo ezobimisa mbuma nkama motoba ekozala esengo mingi nde kala kimia esila kokota na lingomba
mpe bilaka oyo so batata bapesaki biso nde esila kokoka na banda kala. Biso nde tozali kotambola mabe, tozali kobenda bilaka mulai, tozali kobongola posa na tata Nzambe. Sika tozali kobora ke Nzambe azali kokosa, ndoko Nzambe akosaka te. Eloko nini ezali kosala biso pasi batata ba mama? Eloko ezali kosala biso pasi ezali kondima. Kondima yango nde ezosala biso pasi. Hébreu chapitre 11 verset 1 suivant, baza kopesa biso bilombe ya kondima. Toke de kotanga yango toyeba kondima. Kondima balimbolaka yango te. Kondima ezali elendiseli na biloko bikoliki ya biso, ezali pe elimbweli na biloko bijangi komonana. La foi, c'est espérer à quelque chose qu'on ne voit pas. Yango tata Nzambe na bato akala apesa ki bango matatoli ya kitoko nde totanga ngo na Hébreu le chapitre 11. Abiso kondima ya Abraham, balakisi kondima ya Moïse, balakisi biso kondima ya Noé, azali kosala eloko oyo azali komona te. Kondima. Yango kondima emona na kana misala. Kondima koko démontrer ngo na boyete. Kondima emona na kana misala. Jacques chapitre 2 verset 14 à 26. Yo lakisa ngai kondima na yo ngana kolakso kondima na nga na misala. Totala siko na kondima na yo na kondima ya ngai ya nani ezali kondima ya solo. Kondima e solo e lakisa makana misala. Moto ya zana kondima abanga kamo mekano te be preuve. Mais ceux qui ko mekano ezali te ndenge to koyo boza mondimi. Na classe yo zali yo moko ndenge ni yo koloboza le premier de la classe. Esengeli bozala mingi poto bayeba te yondo za le premier oyo kuna za le dernier. Donc kondima moto za la kondima abanga kami mekano te. Kondima emona na ngana tango na pasi. Ntango moto za na pasi na ntango nde bayeba ka moto za na kondima. Mais na ntango na sengo na ntango kolia komela koyeba batete moto za na kondima. Ndakisa kondima ya koko na biso Abraham otozwa katango nyos azalaki na mwana te bakoyi ba mibange na mama Sarah mais azana kondima ete oyo nkola lobaki akomona yango. Hébreu chapitre 11 verset 11. Kondima ezali pe na mutu oyo ayoki liloba a yamboli mabe na ye atubeli masumu na ye a se convertir a bongwani yango nde ezali kolakisa kondima. Mais moto bazali koyoka liloba na Nzambe bazali kaka stagnan bazobongwana te, ezali liliko bongwana te. Yango na liboso ya mikakatano nyonso tokokutana nango esengeli tozala na confiance na tata Nzambe. Tala tina sengelaka biso ntango nyonso nzembo, faites-moi confiance. Esengeli solo so tozala na confiance na tata Nzambe mpo ete maso oyo ya laki biso tokomona yango soki toza na kondima. Kozala molinga mina Nzambe ezali na nzela ya confiance. Donc mutu aza na kondima aza na confiance na Nzambe. Mutu aza na confiance na Nzambe aza na confiance na Nzambe te aza na kondima te. Parce que comment on ndimela mutu oloko aza na confiance te. Yango to senga tango no se te faut to sala attention. Soki ba retirer yo confiance ezali pas pour récupérer yango. Et c'est vraiment là mutu battre la confiance oyo Nzambe azo pesa biso. O soki to bebisi yango tokoya kozonga na boombo lokola tozaki na bakoko na biso Abraham. Pona nini tozosanga kondima? Tozosanga kondima po to mipesi bigi na makambo na mokili. Yango nde kondima ezosanga biso. Romains chapitre 12 verset 2. Balobi boyi. Bobila makambo na ntango oyo te. Kasi bobongwana mpona kozwa makanisi na sika. Kino bokoka bokoka kososola mokano na Nzambe yango malamu
yango bokoki koyamba yango pe ebongi la kozwa esenga na biso to yeba mposa na Nzambe to kokisa yango nde zeloko malamu nde kosuka biso yango la yengelekaki tata lobaki pe soki tobipesi na makambo na mokili babi suka ya makambo nyonso ya mokili ezali liwa bongo na nsima liwa nini ekoya ndenge nini tokomibatela ndenge nini tokomisunga nani akoyamba biso epai tozali kokende kuna kondima soki eza kati na biso yango nyonso tozala komposa tokosala donc tozala mbuma oyo ekwei na mabele ya kitoko ebimisa mbuma mokama pote Nzambe akokomisama kati na biso tokokozwa mapamboli tata Nzambe Molimo Santo na telebe wana. Merci, Papa Pasteur. Kendo kovara rayo. Denge tolobaki. To bono mona makamu mingi bano yela biso. Mais ya mabete ya malamu. Et puis ça biso force to continuer kosala. Kaka makamu misato ndenge toyoki matei ya Papa Pasteur. Bolingo mibeko misala de kolongisa biso oyo to mibu eleki tomoni oyo tosali ompe ane oyo tokomona ekoyela biso ekozala na biso 2025 pe ezali ya kitoko ya siko na komi kosenga nayebi te batata batikelaki biso tosala barrage mpioka nayebi te naza na motuna soki tobandi barrage ya mpioka tokosala bie tokosala te tokopesa bie tokopesa te po tobanda ya minene o tobanda kosala kati na Lingomba soki barrage wana esili dossier nyonso toza nango o papa batikaki me tozotala kolemba ezali komonana biso toyebi esika mai mazali esika courant ezali to moto ezali biloko nyonso mibale wana ezalaka nécessaire na yo moto esalisaka biso mpe na makambo mingi mpo na lelo tolobi oyo tolobi toyoki tokende kosalela yango mpo tolonga na nkombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo. Amen. Viva